Bonsoir mes chers compatriotes congolais et Sengeli na temps oyo ozolanda biso eza bino la voix de Kivu, la voix du temps, voix toujours au service du peuple. Topesi bino baso mbote bandeko na ngai. Lelo tozali mokolo ya le 22 juin 2021 na kati ya province ya Sud Kivu eza bino la voix de Kivu. Mes chers frères, mes chers compatriotes, poyebi ke toujours tozana kati ya zone ya sécurité oyo ezali ko perturber situation pona ba infiltrer pona ba étranger oyo bakotelaka biso na kati ya mboka na biso les Rwandais, donc qu'on appelle aujourd'hui les qui se sont surnommés les Banyamulenge. Mes chers frères, c'était en date du 12 juin 2021 na kati ya et moyen plateau du territoire de Fizi da Aminembo précisément, dont un NS3 chargé des opérations ya Gumino Tugwaneho bakangaki na ba armes ba munitions. Je pense que vous avez suivi la mission biso le kaka tolobaka po naye tolobaka keno bakangaka ye na mwasi naye. Mes chers frères, tango bakangaka ye na ni Rwanda yango kombo na ye ezali na tokopesa bino kombo na ye tango bakangaka ye c'était prévu batina ye na kati ya parquet d'Uvira ou bien na Kinshasa. Kombo na ye ezali Rutebuka Bonane, ye azali moko ya bakonzi oyo bozo komona ye wana aza moko ya bakonzi ya groupe armé makanika engumino. Alors iweza bangonde bato aboma bato bazoko nyokola bato na kati ya est ya mboka awa sikotango baboma ye bomona les femmes banyarwanda bakotaki kozala kokende kozala mobulu na kati ya camp ya FARDC. Donc les mêmes histoires oyo ya période ya recensement ya Mobutu tango baboyaka ko recenser ba Rwandais nde bakenda kozala lususu mobulu devant les militaires de Mobutu. Donc histoire ça se répétait toujours. Et puis tango ba femme yango bayaki kosala nini bayaki kosala mobulu na bakaya FARDC, ils ont leurs hommes, ils ont enlevé 5 militaires FARDC Nemozo Romona, ils ont enlevé 5 militaires FARDC babomaki bango mokolo ya le 19 nde bibembe na bango tolokota yango awa na Minembwe babibembe ya bandeko na biso bana mboka oyo ba FARDC oyo bayeko kufa pona complicité ya bitumba ndenge ezokoleka pona kumina bitumba oyo ya politique oyo bakonzi ya Congo bazokozwa ba Rwanda neti ba mindele ne bazokozwa ba Rwanda neti banzambe na bango ole ya koloba vérité ba yebisa biso est-ce que soki bateka mboka na biso to bateka yango nano te. Après avoir bango kosala loko wana botala na ba militaire na biso bakufi. Après militaire na biso na kufi, commandant région militaire auti na Kinshasa auti na Bukavu aye ko libérer mama oyo abanda ko tsoma ba minduki ko so ba grenade oyo bakangaka ye Africain de lina ba munitions batikiye pour azaka rwandaise. Mais bato bazo mituna soki azalaki congolaise d'origine vraiment héros wandeko mbele moto wana déjà alaza na prison centrale de ya Bukavu to Kinshasa. Mais ndenga za rwandaise bauti kutika ye lobi to sola kina bato mususu kotuna bango ba avi na bango bisa kibiso ke eloko wana ekosala ke situation au plateau ezwa les solutions parce que pour le moment bato bazo komona la politique nini gouvernement zo kobema bato. Donc c'est les Rwandais qui sont privilégiés. Quand un Rwandais bakangie na mandoki bakangie na ba arme ba munitions de guerre yé donc justice ezali kolo na yete. Mais ceux qui congolais bakangie na biloko wana donc justice wana okoyoka ba procureur ba nani ba magistrat bango tout wana nde koyoka sikoyo bakozi ya Congo bakotelema kolubela commenter dans na bango. Donc nous sommes des chèvres oyo bakozi ya Congo batiepo biso to bandoko kufa à l'intérêt des Rwandais. Mes chers frères, je vous ai toujours dit que non, avant Ozala, je ne sais pas, ministre, député, évêque, journaliste et autres, uzana obutamana no Congolais. Donc uzana droit ya kubundela mabele na yo, uzana droit ya kubundela peuple na yo, uzana droit ya kulobela mboka na yo. Parce que nous sommes d'abord Congolais. Oui, je suis d'abord Congolais et je vais parler pour le Congo. Mes chers frères, nous vous disons qu'il y a un monsieur
ayebisi biso nini? Ayebisi biso ki bitumba ndenge ezali kotoyo bakongolais faut comprendre. Bolandaki ndenge chef de l'État Félix Tshisekedi alobaki que armée est infiltrée. Bon, eloko biso tozo ko kamona ngo eza komona comment chef de l'État koki kolobaki armée est infiltrée. Pourtant ye akoki ye aza lisusu na nani wana ko dénoncer te ndenge azaki na IDPS. Ye aza mutu akoleka sikoyo na ba action. Infiltration ngo bandi awa te. Ibandi lelo te to dénoncer yango to loba. Mukolo ya lobby ya mukolo ya le 20 na kati ya mboka ya Alenge dans na histoire to benga yango a O3 eza na kati ya secteur du Tombe groupe bashi mukinji premier bitumba makasi elikaki na kati ya mboka bo Barwande après kutia mubulu na kaya FARDC ya Minembwe bangumino tuganeo bazwaki couloir ya kotambola ndenge balingi na ba arme na bango lisusu tango bando kotambola na ba arme na bango les militaires FARDC étaient informés mais basala ki lokata moko te mbala moko bana mboka le maime balobaki te tokende tout sécuriser mboka na biso parce que ba victime eza biso ba victime eza papa na biso mama na biso tokende to bondela mboka na biso mbala moko bana mboka bakendaki pona kobundela mboka bitumba munene elekaki et puis le ngumino balinga bayaka kuzoba ngombe ya bafuliru nde bana mboka basimbanaki na bango journée mobimba bazo betana na bango ti nzambe asongaki bana mboka barepusaki ngumino tugwane wana nani sima bakongolais toyebaki mboka na biso oyo eza na danger batubeli bazoko mikosa situation ya mboka politique ya mboka ndenge ezoko tambolila eza bien te yango esengeli biso moko to bondela mboka tolandi gouvernement ya warriors elobi le banyabwisha bazoboma bato na kati ya Nord Kivu baza Rwandais aussi Kivu le Banyarwanda bazokoma bato abwisha le banyabwisha amulenge le banyamulenge baza bato oti place moko baoti na Rwanda. Ce sont des Rwandais, nous disons bien ce sont des Rwandais qui se déguisent en banyamulenge, en soi-disant banyamulenge. Bandeko to sungana to edemboka na biso soki botali ndenge politique ezoko tambola boza la distraité to bondela mboka na biso yango bolandaka ndenge makanika loba na ba radio il veut le dialogue azoko distraire population congolaise azolinga adistraire bino makanika za na idée même ya kulongwa te azolo bango na ba télé na bango media na bango en ligne ya Kinyarwanda azolo bango keno ye bazana idée ko bubima te ba kubunda te na suka kuso pe ba Kongo foto fungola makanisi. C'est ça mes chers frères, mes chers compatriotes Barwandais nde baza privilégié na gouvernement congolais koleka biso bana mboka ya biso kokufa ya biso konyokwama ya biso nini. Donc à chaque fois ceux qui bakangi Rwandais na arme awa na est akanga makati. Donc c'est le même système de Kabila que Félix azoko kosa biso. Mais to lobby la population et lobby ba comité kati parce que ba bunda depuis avant même Félix koya ko komisaki ko za président. Ni tete bango moko ko mibondela belelelo population za la kati. Et puis tokobunda ti libération ya mboka parce que le pays est occupé. Il y a des Rwandais au Congo. Donc constitution oyo bilo busala et sala bango bazala ba congolais. Et puis bazo linga ko se soumettre te devant bana mboka. Yango tomoni esika Jésus moko asalama abotama
na Israël babundaka pour na intégrité ya mboka na bango. Ba Palestiniens pe babundaka pour na intégrité ya mboka na bango. Biso pe tokobunda pour na intégrité ya mboka na biso. Tokotolera ata mokolo moko te mabele ya Congo ekende boye. Tokobunda toujours pour na mabele ya mboka ya Congo. Toza nanu tobotama Congolais. Tokola Congolais. Tokoya kondima kaka moto moko boya aya komate biso. Yango tozo soutenir toujours la loi Tiani. Il faut un Congolais du père et de la mère avec la tête de la nation. Kutu président c'est yango de mon côté. Même na gouvernorat. C'est ça mes chers frères. Toyaki le lopote bisabino ke. Ngomeno tuganeo bazui toujours canal ya koleka na kati ba place ba farese bazali. Et puis wande oyo bakangana na ba munitions na de guerre na kati ya au plateau batiki ye akomi libre akomi kotambo